Hi guys, welcome to my channel. Na pesi mbote na babone nyoso ya Alpha Kitchen. Sike tekime ankolo, ekuta na mabota na bino. Soke zamba libo sozo la nangayi, zwa mwa minito sabone. Elo, na soke noko lakisa reset moko, yaya. Soke nano olia ngote, meka, na yedike ozala desite. Na osala oezali tilapia. Oeza tilapia na biso, na sukole ango bien na citron. Yango na suke suka ma bien. Bien na citron na mwa maya tiède. Pia na biso mkwa lelo na ola mbango na bilolo. Oeza bilolo. Moni bilolo na zwa kina tiè na congela ango. Eki na congela tiè ango mwone ango boye. Oeza bilolo. Okatika minene bonde ozo mwona banzete ya minene. Oeza biteku. Oba bengi kalalo yango yo. Na all purpose nanga. Oui, tomate, ail, bitungulu, poireau. Na olambe na ngona mafuta ya mbila. O recette moko, na ona di ke so na no lamba ngote. Tala penza, na ndila ngo bien o sala na za na za na make o za la décision o sepela na ngopo bano banela ngota ngo so na nda kuna yo. O bosanite, mwa pilipili na biso ya mbuma na mupanzi. Pilipili biso ya mbuma po eza mbisi fo tango pilipili po eza la bien yango avant to banda ko sala o eza recette na biso il faut to banda ngo na ko saisonner eza banda ko saisonner o eza mbisi na biso to ko saisonner ngo na jimbo na biso ya fish yango nde to so saisonner ngo mbisi na biso to tie lutu moko mbale to tie ay na biso ya poussière jinja yango yo tutte mwa jinja kombisa miso ezale lengi tutte black pepper chili lemon sukoli maboko no bien ozumbisi na yo bandi komasa ngo kompo kozwa biloko nyonso na lakisi yo osangisa ngo esika moko apre obandi kotia na mbisi na yo obandi omase mbisi na yo ekota mungwa na saisonnement oyo to sali kokipe komeka mungwa na yo pe oye bandeko ezotia na mbisi na yo soki mungwa tomoni ke saisonnement oyo tie eza na mungwa ekoki soki eza ya kokoka otiki soki eza ya kokoka te okoki pe kobakisa mwanda donc sikoyo tozotika mbisi na biso evanda ata 30 minutes comme ça les photos au lac sablo ko ndem to banda ko lamba te lubu na biso ko lalelo to zo banda siko ko lamba recette na biso ko lalelo o ezali bilolo na bite kute ko lo na tiena nu bilolo o bilolo na tie bite kute ko na ezali bite kute ko na baxi likolo tombo sana te to saisonner mbisi na biso ya na biloko to saisonner na mesa na mo mungwa me to so tsa sumo mungwa mukie pona bilolo na biso pe ekota mungwa ya mukie mingi te to tika bilolo na biso etoka mwa ndambo to ta bilolo na biso sikoyo to so kuna kutango mwa mai tsema mai na biso za mo mukie mwa moto oye ito kisango recette oye zana mwope facile msiko tozo tia mbisi na biso tilapia na biso na likolo matungu na biso na laksaki poaro na matungulu ai biloko nyo to sangisi to niki yango na tomate yango nde tozo tia siko likolo ya tozo tia likolo ya mbisi na biso ko tozo zipika na mbisi na leo na biso to tie etoka su mwa ndama ekotala sikoyo recette na biso sikoyo tokomina etape to tiango mafuta mbila tuki to tie pilipili na biso tozozipa sikoyo biloko nyonso etoka ensemble
tozolinde na biso moto etoka na wana ndenge ya malemi malemi tozolinde moto na biso etoka malemi mafuta ebela na biloko nyonso. Wow, tozotala sikoyo recette na biso moto ndenge ekomi. Donc lolo na biso soupu na biso mokolo ya lelo. Wow, oyo nayebisi yo na malemba okoli yango na semoule, okoli yango na mbala, okoli yango na makemba. Tozotika lisusu mwa supu na biso ebine ekita mwa ndambu mwa moto ka mokie mokie malemi malembe etokaka malemi malembe oyoka pene lengi penda ya mbisi na yo na bilolo na mwa bololo wana elengi makasi. Tozomeka siko mungwa mungwa na biso sava ye nayebisaki natiaki mwa ndambu ya natiaki mungwa na mwa na nduna na biso na oto setone nango mbisi donc mpo na nga boye ekoki. Yo nana tia all purpose mena otia te mpona mwa deja sava. Tozipi na biso su mofinuku etoka nanguka malemi malemi ndeka tobi moto ya mwa moke le tokotala kaka etapa suka yango wana mpe toservi. Tozotala sikoyo ya suka. Wow, recette na biso ya mokolo ya lelo yango oyo mwa ya kobalwa makasi te yaya kobalwa makasi te mpona mbisi na yo epanzana te. Mbisi na yo fo etikala ya mbimba elunda na biso elembi. Donc meka meka yaya opesa ngai okomela ngai na message babi kolamba esilaka te baye kolaka kaka sikoyo tokokende na biso koservi. Wow, oyo eza mbisi na biso tosali lelo oyo ezali mbisi na lambi natie bilolo na bitekuteku nasangisi na tilapia mafuta mbila ya mobesu nayebisi yo awa ezali boma liwanza soko olamba na bote yaya meka oza desite tokomi na biso na suka emisio na biso ya mokolo ya lelo oyo ezalaki ya tilapia bilolo na bitekuteku tosangisi naloba ntango nyonso kolamba esilaka te fo kokreye kokotisa biloko ya sika na kati ya bakuzina na biso ezalaka eloko moko te madesu pondo fumbwa me soko ozosangisa ozosala ba recherche na yo mpo ozokotisa biloko ya sika alo tilapia oyo antuka soko olia yango okoli yango na makemba okoli yango na loso okolia mpe na mbala okolia na eloko nyonso ose mpe na kwanga kaka yo na malemba kaka yo na lituma kaka yo. Donc oyo ezalaki nini na biso toyoba ntango nyonso bosabone kotala kaka pamba te kotali osabone kabola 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 bosoutenir chaîne oyo. Merci mingi na bato nyonso oyo bazokota ya sika baabone nyonso ya Alpha Kitchen lelo ezalaki oyo ezalaki recepte na biso ya tilapia bokontinue toujours kotala ebakamundele ndeni okosaisonne kamundele na yo ondeni okolamba pondu biloko nyonso oyo olingi tozaka na eloko moko te tozolakisa na kati ya Alpha Kitchen na biloko oyo ya mboka do na modele okolambela oyo ezakaki okolamba kuna na mboka donc okodekouvrir yango kaka awa na kati ya Alpha Kitchen okoloba ndenini omafuta mobesu su na mbisi ndeni donc yango nalobi ke kolamba esilaka te bayekolaka kaka bokontinue toujours kolanda mpe kokomante kosabone nzambe na ngai apambola bino nyonso wana tomona na biso na video ya mbala nsima. Bye bye.